Abine Banso Beboziri Bakuya Kulanda Lokole ya Congo Sango ya Lokote ya Ringala Mokoroma Lelo Mbote pe matonde mingi Bipaye Binso Beboziri Bakuya Kulanda Biso Uto Kinshasa Ngumba Mokonja République Démocratique du Congo Tikato Fungula Sango ya Biso Pona kuye Biso na Bino Tema Mekani ya Dissertation Mabandaki Mokoroma Lelo Na Etende Mobimba Ya Ekolo Congo Démocratique Lokole ya Congo Tomeki Kope Sabino Sango Yango Nalolenge Loye Baye koli motango koleka koton kama libwa na tukumitano to plus de 950 000 élèves yabite yule biante ito secondaire baleki na kosala ma mekani ya dissertation mokolo malelo o ekolo Congo démocratique po ya édition ya examen d'état ya mobu moyeto zali na mwango baye koli ba palanga nonte ya centre motango koto mibale na kama libwa na tukumitano na libwa to pe 2959 centre yezami etande mobimba ya ekolo Congo Tikatu yebi senabino te basantra mosusu motango zombi na misato izwami olibandel ya ekolo ndakisa na Luanda pe Kabinda na ekolo Angola na Kampala ya ekolo Uganda Bujumbura na ekolo Burundi mpe Kigoma na ekolo Tanzanie nsima ya dissertation ba yekoli ba koleka na mamekani ya français oral yangu ya kosalema mokolo ma misala misato mwa mwambisanza mitano mobu moye Zokande mamekani mango, makoko ba kino poso ezali koya. Na yango boye bakati mamekani manene me mabinga mnali falanse examen d'état. Maye makosale maka mikolo minei, makobanda mokolo mwantukumi balona minei sanze ya motoba. Kino mokolo mwantukumi balona sambo sanze ya motoba mobo moye tozali na mwango. Lokole ya kungu. Ndakisa ya mbongwana. Tokuba sena sango ya bandeko balandi pona koyebi sena binote collège les ambassadeurs et pesa kibongo libaku na bapande sango ya lokole ya Congo po ya kotala lolenge kani bana bandeki mameka ya dissertation mokolo malelo dedi mujinga chipamba akitake kuna pe ya pesibiso bolay bon sango ngonga ya motoba ya tombo ya lelo bana kelasi mingi penza ba finaliste bazalaki na bioko bitelo bia bango po ya koluka lolenge kani bakoki komilengi lapana kokene ma mekani ba bengi bongo dissertation oye lengela maki moko mwa lelo ya lesime po ya kosala ma mekano ya examen d'état 2023-2024 Et comme qui va pendre sangoné tel le bengami collège des ambassadeurs, bah kuta ki bana yekela si bazali komi lenge la penza lenge lenge bani, pona ko kende ko sama mekanuman na bisika bia ndenge na ndenge. Na suka, coordonnateur yete le bengami collège des ambassadeurs a beta ki lokole pona ko talisa ete. Parce que tokoki ko lobate ke nyonso l'état ko sa les autres simbate parce que atape gratuité enseignement na école de école primaire. Naba o etali ba établissement public. Pour naba boti na ko ebisa message boy. Chers parents. Kado moko o eleke éducation ezalite o ko pesa mwana yo. Kado eleke o banga nzambe ezalite. Kado eleke instruction ya mwana na yo ezalite. On sait que le pays traverse des moments très difficiles. Mais ngana ebi ete Bible lobi. Moloni alonaka na kolela me abukaka na esengo na koseka ozali kosala wana ozali kolona pwa mwake ngongezali okobuka soko loni malamu ndena sima pandisango ya journal televizio ekole ya Congo batambola kina kuta komini ya makala na tina kote lenge kani bana ya kelasi baye bakendeki kosala ma mekanima na maye babengi bongo dissertation ele ko basilisaki lolenge kani ma mekanima na malekaki Yoka eyano eyeboko bana ya kelasi baye bawuta ki kosala ma mekanuma na bapesa ki biso moko sima moninga. Oui CJ, na oui CJ oponi moko. Otangi so comprendre, obandi ko koma, introduction, après développement, ni conclusion. Lokole ya Congo, nakisa ya mbongwana. Sempo na sangueteli ma mekani ya dissertation me mabandaki bongo mokolo malelo na etande mobimba yekolo Congo démocratique toko sukisa yango na nzela ya bilibiye.
Nazali ko senga na ministere tala kamambi etali bongo ba yekoli tope ba yekoli ya kelasi ya nsepe ya nteite ba milenge la malamu pe na kobongisa ma mekanima na ma imasala maka na eleko ye ba bengi bongo examen de temps zambi eleko eye tope mbula eye bana kino moko mwalelo ba zwina no ba makarote ba ebite soki ba kozo yango lobi lozali ko ya Wanezaki maloba ya mubandisi ete lebenga mikompe skolea la grasi uta komini ya makala. Ona waka kimbela pona kota ulonge kani bana ya kelasi ya yeba siri kosala mamekanu ya disertasyon kasi bankaro bazwi ya ngona nutei. Yo kandenge alobaki. Epu iko tambola bambongo na biso ya mike mikyo futa katike okei. Ozo zonga makaro zwite okei. Ozongi bilete zwite. O babilo kwa anape batala kayango. Ana. Et puis soki ozana mwa nyongwa muke ofuti ba droit l'état tika na mwa nyongwa muke okozwata biletete o penalize ba parents ba biloko nyonso na batala biso tozali toza ko travailler na bangata poani ba mso batika na nyongwa biso ane passé to supporter bango ane ye ba ko si ça Minerva ane passé ba futi pe Minerva ane o mais ngai Nazali collaborateur na bino ke na tikale atana nyongwa muke. Okozwa ba bilete te fosi sa yo. Epo ke kuna ba réponse moko bazo pesa yo. Respect zate. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika makambo matali dissertation bande ko balandi to kende na misala ya mbula materia ya ekolo. Pona koyebisa na bino temo na mboka Didier Bidimbu azere wana ministre azere koyangira mambi ya hydrocarbure na kati ya gouvernement ya République démocratique du Congo mwana mboka ona zoki mokano penza ya kosolola na bakambi ya SEP Congo na mambi matali pitolo lolenge kana basengere ko kabula yango na tina te bana ya Kinshasa bazanga pitolo na baissance sika bakendeke kosomba yango Leticia basingo lidera pesibiso bole bansango Kota la lolenge pitolo e komi paso yungu wa mokonzi Kinshasa, ndakisa mokolo mwalelo ya moto basanza ya mitano ya mobumu ito zalina yango, bisika bakoteka kapitolo mingi penza ezali ya kokangema. Kasi bipai biye, bizali polele, toko ebisa labino ete, moto likolo ya moto, po ya kowelela, nzela ya kosomba pitolo. Komono makambo mango, ministre ya hydrocarbure, mwana mboka Didier Bidimbu, Abwaka kimbela epa ya bandeko ya SEP Congo kozongela kopesa pitolo na ba station ya pitolo na babutu mpe na basuka ya mposo nyoso epa yesusu Didier Bidimbu asenga ki na bana ba ngumba mokonzi Kinshasa kobatela kimya mpamba te kaka lelo makambo maso makozonga na alima lokole ya Congo Ndakisa ya mbongwana. Toko kuba sena yomo na mboka Leticia Basingo lidere. Sasa ya pipona kopesa bison sango. Ya mambi matali transport mokolo mwalelo. Ndengi ya ngwe selimaki. Nengumba mokonje Kinshasa obileko biantongo. Tolanda. Kinshasa engumba ya ba filme. Kaka ndenge bozali komono obilili awa tozali bongo na victoire kuna na komine ya Kalamu epai wapi mitu kamila imbo ye bozali komono ekome makabana mboka victoire boulevard du 30 juin kasi ya kokamwa ezali te lelo bana mboka baye bakokende ke misala uto komine ya Gombe bakoma kaka na are ya bis pona kozwa mituka bayoka kuna receveur azali koyebisa na bango ete Motuka ezali lisusu 1000 francs te ekomi 1500 ekomisi penza bana mboka na boye tata oyo alingi kosala mwa resistance kuna receveur alandisi na ye maloba tata oyebite mokolo ya lobby DG telisamaki ona basango motuka emati yango penze eyimisa kibana ngumba mokonzi Kinshasa eyebana ngumba mokonzi Kinshasa ezali ngumba ya calcul Tango zo kende boulevard du 30 juin ou to victoire, okobomba 2000 francs, pona 1000 francs ya ale, pe 1000 francs ya retour. Kasiko mono lo lenge, motu ke komi bola muki na tango emati, na pokwa emati, e komi ko zang sabana benguma mokonti kimya omotema. Yango bana benguma bamituni, lokole ya Kongo, nakisa ya mbongwana. Pamba te, tozali ko ebate nani nisusu bakotali salikambo oyo,
ya motuka kobutaka na tango nyoso ezali pasi na boye na mokuse babwaki mbela na mbula matari tala no likambo oyo ya mituka ezoye bana lesusu te motuka soki ezali boni tope motu ya boni kokamwa penza likambo oyo ekomela na mbula matari ekolo Congo démocratique anatanda mbula matari ya solo ebima lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Makambo mai masale maki poso le kine ngumba goma ne tuke nordi kivu ipai wapi. Badongolo misyo M23 babwaka ki bomba ne ngumba goma pe kuya kine sika. Bana mboka beba kima bitumba bazare kufanda. Likambolina mulongo mobimbe sipena yango te 30 bandeko ya kombinote internasyonal. Pele sange ya bikolo bia Afrika tope inyo Afriken. Babwaka kimbele ya bango na lolenge luyi. Letishe bile pobotambo alimboli yango na lokote ya Lingala. Mokambi ya Commission de l'Union africaine Moussa Faki a telemeli likambo ya bombardement boye salema kinaka ya bato baibaki mabituma na lac vert omonyele mo ekolo Congo démocratique kasi o maloba maye atikali kotanga ata mokete badongolo miso ya M23 baibasalaki likama yango bosengai koyeba ete attaque eye et salema ki mokolo maposo moleki wa pepa ebele ya bato bazwaki likama ya liwa mingi na kati na bango ezalaki basi pe bana bayi bazwaki penza likama koleka bandeko ya Union européenne pe ambassade eye ezwami awa na kati yenguma mokonzi Kinshasa bango pe batelemeli penza likambo liye ekole États-Unis bango pe batikalaki sima te batangi polele force de défense rwandaise PM23 oyo tango nyonso bango bazali kotia maboko na badongolo miso ya M23 pote baya kosala makambo ebe awa na ekolo Congo démocratique kotala likambo loye bandeko baye basili kotelemela makambo mabe esalemi ezali malamu kasi ekozala kaka na maloba te esengeli emonana na misala po ete likambo liye eyebana kosila omonele mo ekolo Congo démocratique mpe bandeko baye bafandi na ngambo ena bakoka kobika na kimia ya solo mokolo na mokolo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tukukuba wana sangoteli bongo mwenyele mwekolo tope parti este ya Republic Demokratu di Congo. Pona koyebi sanabino te mapinga mwekolo Congo FRDC. Bazere kosala mosale ya malonga mpenza mpe ya kubundela ndelo yekolo Congo Demokratik. Tulo ande yango na bilibiye. Mosala ya basoda ezali ya kubate la ndelo yekolo natina te badongolo miso tope batomboki. Bazo makoki ya kuingela mpe kotia potopoto katina mboka te. Na Republic Demokratu di Congo, mampinga maekolo, maema benga minda lompoto FRDC na bokuse, bazare kosala mosala mwango na toki mpenza. Na ndire ya bilili biye, bozare komono, mampinga maekolo, bazare kotambula na bokengi bonso, po ya koyeba kubate la bana mboka na tinate, badongolo miso, baeba lingite te bana ya Congo Demokratik babika na kimi ekolo ya bango, bako wakozali baku ya konyoko lo bana mboka te. FRDC ba telemingui sima ya tata mokonzi wa ekolo mpe bakambi ba mampinga mpo ya kobatela bani ya Congo Démocratique bo esengeli na mpo yango bosengeli koyeba te colonel moko mokambi ya mampinga ya FDLR akoyaki na motambo ya mampinga ma ekolo lokolo azalaki moto ya kanza pe moto mangbongi mampinga ma ekolo batiaki maboko ye wana bazali kosambisa ye pe bazali ko beta ye fimbo pona kopesa ye simbisi te batika makambo maye bazali kosala yoka lokole tubu sana baba sana lango baba baba colonel wangu baba sana baba baba mo colonel si awaka mutu baba baba kweli baba mo colonel ni sita tuta se baba ngo baba unesa kibaba unesa kupiga unesa ya solo mobeku ezali lokola ebende soki telemi bagumbaka yango te soda oyo asengeli kozwa etumbu oyo ebongi na ye na ntina te bikela bibebi ye bazali kosala omonyele mwekolo Congo Démocratique bileka kosila mpe bana ya Congo Démocratique babika na kimia mpenza omabele mabankoko babango tokolikia te bilili oyo ekote ya badongolo miso ebele mpenza lokole ya Congo.
ndakisa ya mbongwana. Toki ndepaye tozonge paye badongolo mission M23 basengele penda kozwa lokutu ya boye po balapa. Elobeli nabise kitaki na balabala pona kozwa makanisi ya bana ya Kinshasa na makambetele mafinga. Pamba te mikromi ye na Kinshasa kofinga ya kumalokola kafe ya tongo. Tuluwa ndianguna ntire ya bilibie. Mafinga ya busotope ya soni ya kumalokola lulenge ya kobika ya bana ya Kinshasa. Mokolo na babalabala toyoka kama finga ya soni. Soni ezrakate pona kofinga bato maloba ya mabe. Taratine lobele na biso kitaki na nzela, peto mekaki kotuna bana ya Kinshasa pona likambo yango. Na boyetulo anda bango ndenge balobaki moko sima na mosusu. Je public eza vraiment il faut ezala punissable. Po eza ola kisa ke éducation que éducation échouée parce que muto azwe éducation bien pas ba parents nae akobanga kofinga bawo bazofinga eza donc bana barata éducation donc eza bana pe bazako tosa ba parate bazoki mabandaku bazoki ndeko za ba éducation pe partout donc il faut ils à la punissable pour aimer ka moi ko disparaître za eloko moko ya ko s'inquiéter pour na tina na yango te c'est la faiblesse de la loi. Et là, comme je suis exact, bateau faiblesse de la loi, et puis, nous avons fait ça, mini faute d'enseignement. Puisque, quand la biseau est toujours content dans la classe, nous avons fait ça, droit est allé, obligation est allé. Alors, nous avons évité, nous avons enseignement primaire et secondaire. Droit est un citoyen, devoir est un citoyen. Tant que ça a été sur un côté, nous avons réformé l'enseignement primaire et secondaire. Bon, ce qu'aboutissement nango, ils ont violence au besoin mon abazo fin à wan. Qu'au fin est comme une enseignement ya sika. Bazo fin à na, même na ba église. Bazo fin à na bazand, congolais, qu'au fin à et comme une monnaie courante. Alors, pour que l'État assiste sur la magambouille, il fallait sincèrement l'État congolais à sa l'applicabilité de la loi. Loi et lobby, qui dit la loi, appliquons la loi. Mais moutazo fin à moutou, l'État zo kangaete. Surtout éducation, l'enseignement de base. C'est là que tout commence. Ce que l'État a instauré, moi, système, moi, au niveau de la base, je crois que ça peut aussi. Mais une chose aussi est que, bah, renforcer peut ma mesure, bah, ok, aux offres. Tokende, ne tout cas, y a Congo central, bandeko balandi, pona kota la balabala, y a Kabinda, le lenge yango, ezali, Tolanda. Bilili bozali komona ezali ngomba babengi 80 jours ezomi na ngambo ya Kabinda netuka ya Congo Central na République démocratique du Congo. Ndenge bozali komono balabala ezali ya kobeba makasi penza potopoto etondi na kati ya nzela mituka ekoki koleka te. Motuka ya jeep oyo bomoni ekangami na esika oyo esali mokolo mobimba makoki ya kobima kati na potopoto ezali te. Baye mimbongo bebasala kanantela eye bazale komono mpasi mpenza zambi nzele ya koleka ya malonga ezalite pona kokende kosomba to kokende koteka biloko biye bazali na yango. Talantina moko kati na bango abeta kilokole pona koloba boye. Awa ezajete. Soyo zuli ya mbongo wa leta. Keba mboko oyo ezana wa defiye bele ya kosala. Foko yebela oyo zo bukuta ka mbongo wa leta lokola nguba tala kala Congo mbongo wa leta tala potopoto kanga mabino na ngongo biso tout to zamba lande criser mais pona ngai hier za wona depuis 4h du matin pona ngama kamboyo na ndenge ezali oui lokole ya Congo na kisa ya mbongwana. Tukosuki sangu ya bisa mkula malelo bandeko balanji na lokasa ya sangu ya sengo yekwe na mabota ya bandeko babiso baye.